enin Didi Stone ayebi koze mpoli ofinga yo ebite ke kofiolo mide na Didas Pembe oza mwana mabe Didi omona kande ma reva Pembe andenga plibia mobile ne Ridi Lumbe omona kati yo ebi ngo beke kofiolo mide na Didas Pembe baza ba camarade okene ko siba na Ridi Lumbe poani okene ko siba Ridi Lumbe poani Kolomwanya sibe a chikio Damso a sibe a chikio okei ko luka nani oyo okei ko luka Ridi Lumbe okei ki chaso kasi Ridi Lumbe akeno wapi bo yo kanenge manike na bino aza ko lela bolingo Ridi ba mibalo ka ba Ridi Lumbe balinga mwa li soko eza mwa musuni mwa volume oza li soko libaya Didi Stone li soko libaya li soko libaya nyama njote kanga mesika moko oza Sainte Andresse oza Sainte Andresse li soko libaya nyama o no eza makambo oyo o ndenge ka ozanga tata na respect keina kozwa libala bien keina na leki na ye po lelo so keina mobala lingi keina na mutu mote o botoka ka ba lezondi o keina baza ben poli mais keina no toyoka te audio sika zo finga tata na ye jamais to mona keina akende sika oyo bato basola te na tata na ye bomoni keina ki ake kokumisa bato wana yango moni ba keina lelo soka linga bala eza na famille mote bakotelemela keina na bayinya tata na ye mutu akotelemela keina aza te keina kobala mpenza libala moko ya kafu keina toza kaka yo oza na ye mpoli soki oke kobala boye bafamille wana baza baafrika olingi mpe ka baafrikain kende na koluka mindele ti yo nozana ekosimba pa mindele epa baafrikain bosana na ofu Didi tenengo ozotula boyoka nde ozolela bolingo pa epa Ridi Lumbe zoba sincère, franche et tranchante dans mes paroles. Tu sais, moi je veux être sincère, franche et tranchante dans mes paroles. Tu sais, moi je suis quelqu'un qui ne mâche pas ses mots. Donc voilà. Je trouve que t'es quand même un sacré manipulateur. Je m'explique. C'est pas la première fois que tu utilises des circonstances, des choses qui se passent dans ta vie, comme des excuses afin de justifier le manque de considération, de respect que tu as envers ma personne. C'est-à-dire que, par exemple, je prends un exemple, tu tombes malade ou tu étais tombé malade, tu vas utiliser ce truc-là pendant des jours et des jours et des jours pour justifier le fait que tu ne m'aies pas répondu, ou que tu ne vas pas me répondre, ou que tu ne vas pas me rappeler, ou que tu ne m'aies pas vu, etc. Et ça pendant genre des jours, genre for weeks. Comme si tu étais hospitalisé ou un truc comme ça, alors que parfois, c'est pas parfois, c'est jusqu'à là, c'est même pas parfois, enlève le parfois. C'est-à-dire que on parle de grippe ou de trucs comme ça. Genre, je suis certaine et persuadée que les gens, tu veux utiliser ce truc-là en mode, tu te rappelles, je t'avais dit que j'étais malade. Non. Ça marche pas. Tu as fait un accident, mais le soir même, le lendemain de l'accident, tu arrives à aller au restaurant, mais par contre, tu n'arrives pas à m'appeler ou m'écrire pour me dire que je suis en train de rentrer, ou ne serait-ce qu'avoir la décence, ou même genre la considération de se dire que, ok, non, vas-y, je vois jamais la fille, je parle avec elle, je la fais tourner en rond depuis des mois, je vais quand même la voir avant de partir comme j'avais prévu de faire. Rappelle-toi bien, notre dernier appel, tu m'avais dit qu'on devait manger, que tu allais me rappeler, etc. Et aujourd'hui, tu me dis, you remember I have an accident, je sais pas quoi, là. Mais c'est une blague. Pardon, j'ai vraiment pas envie de mal parler, mais like, ça, c'est vraiment se foutre de la gueule des gens. Et je trouve que ça hyper irrespectueux. Et ce genre de tactique, là, de manipulation, là, je peux pas. Je peux vraiment pas. Donc vraiment, en fait, je pense qu'à partir d'aujourd'hui, tu vas rester dans ton coin, je vais rester dans mon coin, ne m'écris plus, ne m'appelle plus. Bossananga, de toute façon, il s'était rien passé. Boyoke, mobile lali Ridi Lumbe abengsake lali a sibi. Yabino mi bala msaba Afrika, te mbala msaki shasta, to venga waba noko moto. Yo za mwana poto.
linga mibali na yo ya poto kende kolinga mindele o boza mentalité moko biso ba mibali loka ba Ridi Lumbe mibali na biso ba africain biso moko nga kutu ngai kutu na botama na Afrique mais na kimi mibali ba africain na kende nga pa mundele nga moko kutu na kimi bango bongo yo mwana obotami na poto yo kokoka bango okokoka banoko moto Ridi Lumbe na timba Ridi Lumbe Ridi Lumbe adobe yo okomini ni mobali yo moko akotikala kaka mobali yo moto didi soni boy naoki kuma na comprendre makambo komite na comprendre makambo komite so okomiso makambo boy na comprendre mete na bloqué yo oza mukolo koma bien dido ozoba na mobali obandi ba français moko koti anglais ozoba pe na mobali sans tendance ozoloka mobali volora oza kati ya tono oza sans tendresse oyo mobali bosanga boyokana mibala boye kutu mobali oka Ridi Lumbe aza na mwasi ne mareva pembe soko lobi na Ridi Lumbe bosalanga eza bon de bara ndeti Ridi Lumbe soko yebisi bosananga ezoka soko akimaki okutu deja non ba bosananga eza bon de bara ko sepela au moins tango lobi na oyebisi ya bosono aki ko sa video na mareva biso to Ridi Lumbe biso to poni mareva pembe basonya bazaka respect bana wana baza na mbongo bana famille ya bien baza très bien éduqué jamais au moins basonya na baya ko finga ba na réseaux sociaux baza bana moko babotami na famille ya bien baza na mbongo baza très bien éduqué mais yo Didi Stone oyokisa batu soni Didi oyokisa batu soni jamais okomona ba mareva na basa ba scandale yo kanisa ki Ridi Lumbe ninga nana Ridi Lumbe okanisa ki Ridi Lumbe akokene no wapi penza boyoka kota zoloba mobile ya bosse ne boyoka na kota. Donc ça va. Pardon, j'ai vraiment pas envie de mal parler, mais like ça c'est vraiment se foutre de la gueule des gens et je trouve que ça hyper irrespectueux et ce genre de tactique là de manipulation là je peux vraiment pas. Donc vraiment, en fait, je pense qu'à partir d'aujourd'hui, tu vas rester dans ton coin, je vais rester dans mon coin, ne m'écris plus, ne m'appelle plus. Bossananga, de toute façon, il s'était rien passé. Donc ça va. Il n'y a rien eu de concret, il n'y a rien eu de... Voilà. Oublie-moi. Je vais faire comme si tu n'avais jamais existé. Et puis voilà, parce que ce genre de conneries là, je peux vraiment pas. Je ne vois même pas comment je peux imaginer ou même considérer le fait de chercher à avoir une quelconque relation avec toi ou de construire quelque chose avec quelqu'un qui n'a même pas le temps de m'envoyer un message et qui veut tout le temps me faire croire que parce que je suis... Bomona mwana boye oh Didi Stone aza libabe moko Didi Stone azolela bolingo bosananga abi mobali azo considérer Dans mes paroles, je vais être sincère, franche et tranchante. Dans mes paroles, tu sais, moi, je suis quelqu'un qui ne mâche pas ses mots. Donc voilà. Je trouve que t'es quand même un sacré manipulateur. Je m'explique. C'est pas la première fois que tu utilises des circonstances, des choses qui se passent dans ta vie, comme des excuses afin de justifier le manque de considération, de respect que tu as envers ma personne. C'est-à-dire que, par exemple, je prends un exemple, tu tombes malade ou tu étais tombé malade, tu vas utiliser ce truc-là pendant des jours et des jours et des jours pour justifier le fait que tu ne m'aies pas répondu ou que tu ne vas pas me répondre ou que tu ne vas pas me rappeler ou que tu ne m'aies pas vu, etc. Et ça pendant genre des jours, genre for weeks. Comme si tu étais hospitalisé ou un truc comme ça, alors que parfois, c'est pas parfois, c'est jusqu'à là, c'est même pas parfois, enlève le parfois. C'est-à-dire que on parle de grippe ou de trucs comme ça. Genre, je suis certaine et persuadée que les gens, tu veux utiliser ce truc-là en mode, tu te rappelles, je t'avais dit que j'étais malade? Non, ça marche pas. Tu as fait un accident,
mais le soir même, le lendemain de l'accident, tu arrives à aller au restaurant. Mais par contre, tu n'arrives pas à m'appeler ou m'écrire pour me dire que je suis en train de rentrer, ou ne serait-ce qu'avoir la décence ou même genre la considération de se dire que ok, non, vas-y, je vois jamais la fille, je parle avec elle, je la fais tourner en rond depuis des mois, je vais quand même la voir avant de partir comme j'avais prévu de faire. Rappelle-toi bien, notre dernier appel, tu m'avais dit qu'on devait manger, que tu allais me rappeler, etc. Et aujourd'hui, tu me dis, you remember I have an accident, je sais pas quoi, là. Mais c'est une blague. Pardon, j'ai vraiment pas envie de mal parler, mais like, ça, c'est vraiment se foutre de la gueule des gens. Et je trouve que ça hyper irrespectueux. Et ce genre de tactique, là, de manipulation, là, je peux pas. Je peux vraiment pas. Donc vraiment, en fait, je pense qu'à partir d'aujourd'hui, tu vas rester dans ton coin, je vais rester dans mon coin, ne m'écris plus, ne m'appelle plus. Bossananga, de toute façon, il s'était rien passé. Donc ça va. Il n'y a rien eu de concret, il n'y a rien eu de... Voilà. Oublie-moi. Je vais faire comme si tu n'avais jamais existé. Et puis voilà, parce que ce genre de conneries, là, je peux vraiment pas. Je ne vois même pas comment je peux imaginer ou même considérer le fait de chercher à avoir une quelconque relation avec toi ou de construire quelque chose avec quelqu'un qui n'a même pas le temps de m'envoyer un message et qui veut tout le temps me faire croire que parce que je suis trop occupée, parce que j'ai tel business, parce que j'ai eu ça, parce que j'ai eu ça. Non, je ne suis juste pas ta priorité. Tout simplement, tu as d'autres priorités et tu n'as juste pas envie. Point barre. Il n'y a personne qui est beaucoup trop occupé. Même le président de la République, il a le temps pour sa famille, ou pour ses proches, ou pour les gens qu'il aime. Faut arrêter ce genre de bêtises. Donc bref, merci pour le petit temps là que tu m'as accordé. Voilà. Je te souhaite tout de bon dans ta vie. Bref, whatever. Bye. Azolela bolingo pa epa Ridi Lumbe. Azo sa Ridi Lumbe. Ozana ta nangate. Ya kanchi lora Ridi Lumbe. Ridi Lumbe akozwaye akomse donc akomse babenga nini. Akomse donc copine na eko ou bien Ridi Lumbe azwaye loka comme si le roi fiancé nae. Hein? Wana za copie Diddy Stone. Ridi Lumbe nenga mona kona biloka mike nenga zo mona alinga kaka ameka. Ridi Lumbe que ne pas été Diddy Stone. Hein? Ako que ne pas été Diddy. Ridi Lumbe bengi si o afi moko balio vite fait. Hein? Alio vite fait Ridi Lumbe. Et puis ba garçon ba Ridi Lumbe ako bala ne sikote ba na pouvoir. Hein? Ba na pouvoir. Ndeko na ntoki ya na Fani Tshisekedi. Aza mwana président. Donc ninga zana zo kata no ba fille. Azo lia ba fille. Ako balote Diddy Stone ozaki shid ozaki cop na ye asepela no akosio abenjo acholi toyi abengi siyo. Ok kuna adobe o Diddy Stone ça découvrir yot. Ayebi de Diddy Stone yo kansi lokola séjour nyonso na bengi seko o collection na ye non. Apesi au moins quelque chose à dober au silène Diddy Stone. O komi ko lande ndeni. Yo to lobay déjà aux impoli mutu moko te ako zwaka o Didi. Tala o azolo ba nini o kosi ba salate. Ba salate ya zole la bolingo boy. Mobali asali ote mobali soka asali o magoda asali o makamba salite nda langu saka boyeti. Mobali asali oto benga ye. Ridi Lumba tika na hotel banda kenda doba ya bete magoda tika na hotel. Ridi Lumba sali makamba salita kei. Alobi na roya tolia mona 15h. Azeli Ridi Lumba na restaurant Ridi Lumba yeti. Yokutu elaka ozo senga demande awa oko matate. Bande kona kutu bagolwa. Bagolwa kutu ba senga nga demande. Na maiti bagolwa te bona matara funi lokola yo. Nga suno sa live mona lingana na lobaka ngamoko. Suno sa live na lingana lobaka ngamoko. Ba live musuna sara na zanga poso macha batute. Ba golo kutu ba osenga live ba matate bon yo funi na macha yo. Yo funi pende oza penya sir yo funi. Nga penya macha na live na oza penya sir. Oza penya funi kero luka kero pelisa live ko. Tuza poso loba keko pesa live nyama. To continue koyoka ninga za kolela. To continue koyoka.
Rappelle-toi bien, notre dernier appel, tu m'avais dit qu'on devait manger, que tu allais me rappeler, etc. Et aujourd'hui, tu me dis, you remember I have an accident, je sais pas quoi, là. Mais c'est une blague. Pardon, j'ai vraiment pas envie de mal parler, mais like, ça, c'est vraiment se foutre de la gueule des gens. Et je trouve que ça hyper irrespectueux. Et ce genre de tactique, là, de manipulation, là, je peux pas. Je peux vraiment pas. Donc vraiment, en fait, je pense qu'à partir d'aujourd'hui, tu vas rester dans ton coin, je vais rester dans mon coin, ne m'écris plus, ne m'appelle plus. Bossananga, de toute façon, il s'était rien passé. Donc ça va. Il n'y a rien eu de concret, il n'y a rien eu de... Voilà. Oublie-moi. Je vais faire comme si tu n'avais jamais existé. Et puis voilà, parce que ce genre de conneries, là, je peux vraiment pas. Je ne vois même pas comment je peux imaginer ou même considérer le fait de chercher à avoir une quelconque relation avec toi ou de construire quelque chose avec quelqu'un qui n'a même pas le temps de m'envoyer un message. Sobotali est bien. Azaki n'a pas ça à construire quelque chose n'a ridi lumbe. Moi nous a vitesse makasi hein. Donc on nga batala on a Didiston azobimana présidence. On pense que en tout cas personne ridi lumba pesa ko chance yo Didi. Hein? Ozu ataleki afani Tshisekedi to nga to mila su maiten eh yoka boyo ka partir yo abi ozata na ta na nga te comment nga linda na koki ko construire vie na nga na mutu aboy donc yo zokango ozoko relation sérieuse Didi a vitesse oublie-moi. Je vais faire comme si tu n'avais jamais existé. Et puis voilà, parce que ce genre de conneries là, je peux vraiment pas. Je ne vois même pas comment je peux imaginer ou même considérer le fait de chercher à avoir une quelconque relation avec toi ou de construire quelque chose avec quelqu'un qui n'a même pas le temps de m'envoyer un message et qui veut tout le temps me faire croire que parce que je suis trop occupée, parce que j'ai tel business, parce que j'ai eu ça, parce que j'ai eu ça. Non, je ne suis juste pas ta priorité. Tout simplement, tu as d'autres priorités et tu n'as juste pas envie. Point barre. Il n'y a personne qui est beaucoup trop occupé. Même le président de la République, il a le temps pour sa famille. Mawe Didiston ayoka asa zuwa do na mobile yango olingo construire vie na Didiston azata na tata komela kota ata message moko mukie mobile komelota chérie olamuke ndenge nini Didi allo do Didiston zo souffrir na bolingo mawe you be ridi lumbe ridi lumbe Didi motonyo ça la problème ya love Didi stand ça la problème ya love na Didi ça problème à love donc yo babengo etula nzombo ozana 40 mwana ba fingo etula nzombo Didi mwana 25 ans akotula alataka Chanel nde Chanel Louis Vuitton zo azana ba griffe nyonso Didi azolela bolingo Didi azolela bolingo Didi azolela bolingo pa ridi lumbe Didi Stone ozolela pena bolingo pa ridi lumbe boye oyebi ezana mbwa moko boye nayebi te soko oyoka na masoko nayebi te soko oyoka pe oyoka na masoko yo moko ozomona te ka na foto ya mutano otie na profil na yo omata ke awa okomata te pourquoi nga nalobaka mokili ezalaka pasi te biso mo tokomisa makambo mokili pasi obandi kosenga nga demande na mutu oyo otie na profil wana toyokana biso na bino toyokana te omona ke awa okomata te nozosenga demande wana okomata awa te nazoyebiso awa okomata te amoyi oza pena mbwa oza pena funi penza oza pena funi po mbwa mutu ayokaka te mbwa azali ke soki obengani ye obeti ye amoni mikuwa aye lisusu oza pena funi pena oza mbwa wapenda mbwa penza oza penda mbwa penza okosala no demande wana okofanda penda 5 ans ofandi inane penza na demande wana okomata awa te okomata te oza funi
Ozo tia demande na moi demande na retirer na longoli. O tia demande na longoli. Oko mata awa te. Ata so na matisio awa. O lekinga na kofinga te. Na kofingo penda kitoko. O lekinga na kofinga te. Na kofingo penda bien. Na kofingo na kososolo penda kitoko. Ponga ni na pe nga pena ni na be so pena na mifandisi pe aboy. Na yaka pe ya mobimba. Pona na ko pe ko matisa yo, na ko mato penda bien. Na ko fingo bien. Na ko fingo pena kitoko, o na ko fingo pena kitoko. So na liko macha o teza parce que na lingi te. Na lingi te. Poso pona ko finga na ko fingo pena kitoko. O leki nonga na ofinga te na okoso te. Na koso te. O leki nga na ofinga te na okoso te. Okoya a libolo. Nga na basoko yoko finga nga libolo na kati ya live na nga. Il faut foutre nango droit d'auteur. Po makam libolo wana eza copie na nga. Nga na mukolo libolo. Nga mabolo wana bo chike. Nga na finga mabolo. Soko yoko mata ko finga nga tribunal libolo na eza kozo pesa nga bonjour. Soko yoko finga mabolo il faut foutre droit d'auteur. Po libolo nga mona finga libolo makasi. Oza koyoka. Oko mata awa te zoba nyama bololo nyama zoba. Kizengi nyama. Mbwa. Ngani nazaraka ko bomoni nga suna zara nga tera état d'âme ya mutu. Nga suna moni na photo mutu asa live ne atie photo Fally Ipupa na ko mata te. Nga ko jamais ko singa demande pa ba warrior. Na mataka te. Ba warrior ba kansara otie photo Fally Ipupa ozo ko singa demande nga na osa live. Nga na gauloise. O singa demande o mata awa. Po yo loba nini awa. Na camarade na yote. Naza mutu na bino te. Ozo ko singa demande awa. Oza penda sir. Nga na ko matio na live na nga. Oza sir. Hein? Fuza kaka funi. Fuza kaka funi. Il faut apena kaka funi penza. Oza penda funi penza. Po oza na ba courage wana oya kosa demande pa na foza penda funi penza. Ba wario ba kansango eza ki yanke. Gauloise za sa live na sa demande na mata. Na sa demande na mata. Na sa demande na mata. Na mata kuna. O mona ngo so na chike o mati a oza yanke. O kansango soko mati awa oza yanke. O lekinga na ko finga te. Na ko sabolo kitoko na ko sukulo penza. Na ko sukolo penza kitoko. Nga moko nazara na osa rando a na zo finga. Nga zara na moni nga suna ngina finga mino ba warrior. Ba warrior. Bomenga suna ngina finga bino. Na loba suna munoko te. Na zoaka na zwi mama mapasa. Bo mama mapasa triple warrior. Na ko tia mama mapasa na tena saratola. Nga bino ba warrior. Nga zara na tante. Na zwa suna na finga bino. Na mama mapasa triple warrior. Mama mapasa tellement finga bino kitoko. Warrior o lingo mata awa ko kende te elaka zana tia mama mapasa elaka loko za poso finga elaka warrior loko zo sa zana chano bande ko boza na zong sa didiston da zo lela bolingo ba warrior so bo singa ba demand nga makasa ko finga bino te nga na osa live ya kofi na osa live ya didiston masoko milai didiston masoko milai njali soko mulai aze long makasa loko muku ali soko elaka zana tia mama pasa finga na Fally na nana ko kende te elaka zela bandeko nga na osa live na nga loka ba warrior balinga kaka bayaka elaka ko kende te zana tia mama pasa nga so warrior lukila makam nga mama pasa finga bien warrior yo luka makam nga ko tia mama pasa zana tia mama pasa afinga no Fally na nana tanga nazana awa ti même mobile nga kota 6h ezanan zana tia no mama pasa finga bino na tia no mama pasa finga no Fally na nana
ba wario bwana fenêtre bo monati nga aloba makamba didiston ba wario bo kochi awa pona boya koluka makambo lokola nga na kofinga na nga bino na kofinga te nga mafinga o mama pasa finga bino eza mafinga moko be mama pasa sa finga nyonso allez bébé pazuri ya botapote totya mama pasa finga na ofali na nana allez toleka men chi c'est maman Mapasa. On appelle maman Mapasa parce que celle-là, ouf, elle connaît tout, hein. Maman Mapasa triple warrior. Mon Dieu, c'est comme s'il y a les gens qui sont en train de dire non, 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 pas elle, pas elle. Parce qu'elle, là, maman Mapasa, elle a répondu, elle seulement pas. Bonsoir, maman Mapasa, bienvenue chez vous. Ya, olobi boni ya. Mapasa finga kitoko. Ikatani fi ozana direct, Sarah kata ki sa. Maman Pasa, elle parle. Oui. Ya. Mama, bota pote. Babiloko neti ba grâce mbize loko. Mama pasa finga na loko ezali nsoto lokola motopi yo. Yo longwa na ndako na yo inde ozwa makolo na yo. Okende tipe sokoma olakisa bato na soba ya Marie Loro aza mabele bota makwanza na za mabele bimisa makwanza. Azo kokoti yo ono bakenda kwa neza ya niki après bokula ko fandi nao ozo belo mo côté bokulaka lelo muta opekisa zate muta opekisa biso atate mutu akopekisa azate okula kwa mobali mabe comment ko tika bato ba dénigrer moi sina on a niveau tina niveau ana comment okotika ngo okotika ngo pourquoi ozo sala eloko moko te ozo ko démentir eloko te ya na yo ya na ba ya na yo mutabana ki koya na makambo ya lokuta après le yonde sikoyo oyo ko betela ngo sete ya na yo ya tie libaya yo ko libaya wana ndo beti sete do makambo o ya na yo lobaki za solo tina nde bakomi ko dénigrer moi si na baba ndoki luka moi si na yo bazo humilier na niveau a boy baba ndoka nda ko place ni ka vandaka na bana o basala yenini yo na moi si na wana ofandisa na nda wana pula wa yo wana moi so ya sala abandana ko kanga makaku na nzete mboka tia moi si na ya ndoki ya ntumba moi si ya pula Deolini takufa. Mwana na bikotele yo. Ebemba mama na o Marie de Bololé tout fina o nyama. Pula ya do boulevard du 30 juin. Mama na abandana ko saki ndumba na mompona, saki ndumba saki ndumba. Mama na mompona mwana na boulevard du 30 juin. Met de schoenen van Turfs. Bomoni makambo yango. Warrior abanase oza. Zela to konje mama pasa finga bino kitoko zela. Mama na mompono mwana na boulevard du 30. Mama pasa zo finga. Finga ndenge nini nana ketchup azaka na boulevard du 30 juin. Nga warrior soko yo ko finga na live na nga. Nga mafinga o mama pasa finga bino ko. Donc nga soko warrior ye kaka. Mafinga mama pasa finga bino za ko ba ancien succès. Owe banje ba papa Lutumba. Banje ba papa so ba wendo kolosoi mama pasa tike so ba ancien succès yonga tozongi saka warrior oyo ko finga ngana ochaka mama pasa a finga bino ex collègue ya boss Beka biso to ana tana bango te muto azo finga bakoma warrior mama pasa triple warrior oyo ko finga oyo ko luka makambo wa na kocha mama pasa finga bino ngana na tana bino te kama mama pasa ale mama pasa toleka yo to kanela yo na mobali
mobali na oyo na mobali na oboyaka kokosa bato oyo osala batrafic mwande tokosilisa bino tosukola bino neti na tokosukola bino na savo monganga onguluta bino mpenza basekre na bino ekobima bato ya misala mabe bato ya misala mabe bandoki nde bomoni bango wana na mwasi na mobali bandoki complice baza bacomplice bango mibale bayebani bokulaka za kobanga kosala mwasi na ye eloko koloba eloko abangaka mwasi nde bomoni wana babetaka ye mpenza okokaka pende mpenza ndenge bomoni ye wana bokulaka ozo kosala lelo omote bazotia vi ya bana na en danger bana okumisaka papa na Kelia papa na Keina bana kitoko babotela yo okumisaka bana lelo bazotia vi ya bana na en danger bazotia pe vi ya Niki mwasi na yo ti lelo toyebi aza mwasi na ona zemi ya bamapasi eza zemi na yo eza zemi na yo ma pasa ndoki lelo bazosala oyo nyonso bazosala mpona bazotia vi ya bana en danger ozoloba eloko te ozosala eloko moko te bo biso tozwi yango en charge sikoyo lokwa yo ozosala eloko moko te biso toya kobimisa sikoyo makambo na yo na pwasa tokobimisa makambo na yo na pwasa bibi lamour aza Bibi l'amour. Na bikote bibi l'amour makangu ya bokulaka. Bibi l'amour aza West Africaine mobile na yazali donc oyo kako okulaka kale son pete ya mobile. Oh. Alala ye na mibali na sima ale ye kuna ken rolala kabati. Alala pe basi na soka nini oyo zana. Na soka nini oyo za nango soka lokwa muchopi bibi l'amour azaka na États-Unis na New York solongwe wana tokena na ekiri na bango wana nyonso nde na oloba na bani na kofinga na ekiri na bango wana nyonso yo nana bikotele yo ya kotiaka Niki fi ya Niki molunge yo yebi mobali na obasi yo mulongo abasi oyo ayasala bango na mulongo abapede oyo ya mibali oyo bakotaka mobali no na tima oyebi yango te oyebani ti mobali na yo ayebi ke yo obimaka na bajeune fille osilisa baetoile ya bajeune fille oboma mpe na bato ndenge oza wana yo moto oboma Masirika Joel Masirika yo moto oboma ye oboma Joel Masirika la preuve en est que ntango Masirika akufaka oyaka na gerbe de fleur tina morgue mpe ozalaka Via Kabuya ebeba pona ni ebeba pona yo moto obebisa via Kabuya merci ex collègue bozwa Kabuya boyo obwaki neti papier wese chiffon boyo obwaki bosundoli ana poto boyebi na mobali no boyebi yo ozala kolala na Kabuya orécupéra bamaya mibali na Kabuya orécupéra baétoile orécupéra baétoile Kabuya bosilisi neti mungwa na kati ya mai bosilisi mpe ya carrière biki nyonso bobebisi na mwa lelo Kabuya aza na biso na France eloko niso bomoni ondire clochard moko bo clochard moko bo abebisi fi ya Kabuya atika wana te abomisi Masirika abima na Masirika en même temps azobima na Masirika aza kolinga na mobali ya Masirika Christian aloba ngo mokili momba bazoyoka mokili yoka tana ya kolokota sikoyo bokulaka mobali na yo mobali ya irresponsable abomisa Masirika nde bomoni ye wana eza kute eloko oyo ya kofonde bato akati bayebi yango asisi na Masirika akufi abimi na mobali ya Masirika ntango aye koyeba wana kuna okota na badetail te kuna si na beta deja lisolo wana Ursule Peshanga ye na Ursule Peshanga lisu na lisu
moi si donc mibali na mibali mibale nana bokula kande bomoni wana nana bikote ajwaka role ya mobali Ursule Peshanga lele munene role ya mobali pe Peshanga lele munene role ya mobali pe abimana Ursule Peshanga bokula pa yebi bokula pa yemba Ursule Peshanga na nzemu ayebi yango bokula ka yemo kwa bimana Ursule Peshanga moi si na pas bimana Ursule Peshanga ta couple diabolique couple bandoki couple misala mabe couple ya misala mabe entourage na bino nyonso na entourage ya mobile na ye ba pede do ba beaucoup ba bato mystique faire gagner la merveille tout fina onyama na fingi yo faire gagner la ofinga la bino ofingama parce que soki lelo bazosakana na niki eza mpe bino bamisusu oye bino bamisusu oyo baentourage na ye faire gagner la merveille edi badiata sule boyebi niki boyebi ke moto na bino na niki boyebi bazalaka boyebi me bosa assemble na fingi bino bamapolo ya bamama na bino edi badiata tusi na oni pola mama na sule kauka lipolo mama na onyama yo moto osalaki po bakangata ye na Ursule Peshanga lisu na lisu mwasi donc mibali na mibali mibale nana bokulaka nde bomoni wana nana bikote ajwaka role ya mobali Ursule Peshanga lele warrior fils omoni ndenge yo kofinga awa nga na orépondre na ngai yo te mama pasa nde azorépondre bino nazali kosala live na ngai na olobela makambo ya Didi Stone na papa na ye Kofi bino bawarion lokwa boza barata pa bokoti awa boye kofinga nga warion nyonso ya kofinga nga awa nakotia mama pasa finga bino po mafinga omoni mama pasa akoma ofinga papier vert me mafinga o mama pasa afinga mokonzi na bino na mwasi na ye na entourage na ye mama pasa finga Kofi me mafinga o mama pasa afinga bino ya mafinga moroko afinga bino kitoko afinga bino bien yongo na zongisa kaka warrior oyo kofinga awa na kotiaka mama pasa omeku na tiki no Didi na posit nateka bino nateka mama pasa afinga bino nga na tante warrior ozofinga na bacommentaire na korépondre te na répondre te nga na mama pasa répondre a bino mama pasa azana po a répondre bino mama pasa sukola bino kitoko ale toleka mère double role ya mobile pe Peshanga lele munene role ya mobile pe abimana Ursule Peshanga bokulaka pa yebi bokulaka pa fils warrior ozosenga demande demande no wana kofanda wana tinja ya lisoko ekopasuka wana nja lisoko ekopasuka wana azata na tobolo bambuma ya makatana na tobolo na kwecho mbeli na kato mapumbu wana libola mama no nyama okozala no koyoka nde mama pasa ofinga bino okomata awa te yo zalaka wana ponga eske nga suna maichi oswa nanga te yo asko mama pasa afinga osiko nde ona bozoswa na mama pasa na ngati ozoyoka te maka wana njala lisoko wani kosala moto kopela yo te mama pasa finga bino tala bino te ba warrior Peshanga na nzemu ayebi yango okola kaye moko abimana Ursule Peshanga mwasi na ye pa abimana Ursule Peshanga ta couple diabolique couple bandoki couple misala mabe couple ya misala mabe entourage na bino nyonso na entourage ya mobile na ye bapede do beaucoup bato ya mystique faire gagner la merveille tout fina onyama na fingi yo faire gagner la ofinga la bino ofingama
parce que soki lelo bazosakana na Niki eza pe bino bamisusu oye bino bamisusu oyo baentourage na ye faire gagner la merveille Edi Badiata soule boyebi Niki boyebi ke moto na bino na Niki boyebi basalaka boyebi boyebi me bosa semblant na fingi bino bamapolo ya bamama na bino Edi Badiata tusi na oyo likolo ya mama na soule kauka lipolo ya mama na onyama yo moto osalaki tu bakangataka na niveau ya kini yoti soule yo moto osalaki okota ona lisoko surtout Edi Badiata ko donc ye penza soba Edi Badiata na mwasi na yo partout bokulaka wana boyeba te mpona ni azala na nsima wana mpona ni place bokulaka akoti wesenye mpe azalaka wana bato ya bamonde ya deuxième monde bandoki bakotana oyo akoti moninga na lisoko oyo kuna so abimisa akoti moninga na lisoko bamibali ya bandoki oyo bomoni bafi na bino eza malamu te bafi na bino mabe bosalaka ekita na bana na bino okoka bana Niki te na Niki te bokula okoka Niki te okosakrifie Niki to kosakrifie aka sikoyo ozoluka mutu oyo bato oyo ozoluka kosakrifie osakrifie ka bana na yo wana oyo bobebisa wana. Mama Passa, s'il vous plaît, no bandeko bo like. Sinon te mama Passa like to like d'abord. To like. Wow, this is hot, man. Jeez, damn. This is like ya. Bota pote like. Tout maintenant on va like. Tout maintenant on va like. Ah, ba like ya 400. En tout cas na 4 na olobate na stopper na olobate. Na zo na ma mai a full na ya uposa. Wa mi wa Jean. Bota pote na live komi kilo bota pote na to continuer Mama Passa. Live komi kilo bota pote nan. Yo Raisa Pindi yo. Raisa Pindi na monyo Raisa Pindi ozano chesuki lora musaka Raisa Pindi keba na Raisa zaka warrior Raisa sozo déclarer la vie Raisa na ko fingo makamba salite Raisa nazo mona lo soko temi na fente Raisa wallahi bila Raisa live komi kilo oye live komi kilo Raisa soko ozako déclarer live ozako signer live Raisa na ko fingo makamba salite Raisa keba na yo na yebiso vérité Raisa nazo yebiso vérité Raisa mi bikisa Raisa na ko fingo makamba salite Raisa na ko finga o Raisa o telemi wana live komi kilo o chesuki musaka wana o chesuki musaka Raisa mi batela Raisa na ko fingo makamba salite Raisa o yebinga bien na ko finga o Raisa Pindi o bimisi mislora tenge mislora ntaba bakangi na singa mislora mtoka malikambo Raisa mi kebisa o telemana ozako sinele live Raisa keba na ko fingo makamba salite Raisa na ko finga yo yango ero olandi pa Pindi te oyana mbete na pa Pindi Raisa kele ko siba na pa Pindi oyako lukani na live yo Raisa yo na mono oche tentira jaune oche musaka oche suki lora musaka bakamoli Raisa keba na Raisa Pindi Raisa nazo mono telemo na live komi kilo Raisa masoko nao oyoki Raisa masoko na Raisa bima na live li soko na Raisa bima na live oyoki Raisa masoko nao Raisa na camarade note Raisa bana ko bima na live o coach Raisa na live Raisa o coach na live o bandi ko finga libola mama na nyama Raisa bima na live o coach live komi kilo Raisa bima na live na camarade note Raisa bima na live bima na live Raisa na lingi makamna yote bima na live Raisa o finga magailo mama ngana magailo mama te Raisa na magailo mama te magailo mama oyo moni na Raisa na ofingo kitoko Raisa na ko tando na minya minokolapa Raisa bima na live o coach live komi kilo
banda ko bima na live banda ko bima na live Raissa Pindi banda ko bima na live ofani na live fani chama soko na okimia soko fani na live osinyala ka live Raissa na ko fingo Raissa ko sambwa na ko fingo kitoko Raissa ebinga bianga na sakana kati Raissa bima na live na ko finga o Raissa mi batela Raissa Pindi Raissa Pindi mi batela so ba wario ba chindo live ya ba kaslo ko yoza grodo na bango Raissa Mongol kende kuna tribunal azo finga Raissa Mongol kende tribunal azo finga papu Raissa okomio ke la ma Raissa na ko fingo kitoko Raissa Pindi omoko gola pa Raissa Pindi na sikutu oyebinga depuis YouTube Raissa bima na live Raissa mi batela oko finga ma miswana batela miss no wani za lokwa tenge miss loka ntaba bakangi na singa miss loka mutami diembiki miss loka mutazoka mwa likambo Raissa mi batela na zo so vérité Raissa Pindi yeba komi batela Raissa yeba komi batela ona lobaki na yote o coach live komi kilo Raissa Pindi mi batela Raissa keba Raissa mi batela Raissa ko kama kambute Raissa mi kebisa nazo moye na fenêtre coach ya bani ko signaler live Raissa libolo na Raissa yo ki masoko na Raissa Pindi na moye na mutu loka lia ki nyama mutu loka lia ki ta long loka ki simbi nyama Raissa long loka ki zengi nyama na mone na jongo na fenêtre na mone bani ko signaler Raissa masoko na oyoki ko signaler live na masoko no nyama mbwa nyama Mongol mbwa musu ye wanati na mone mutu loka mbile sobe atelemi wana aya kosiele live azaka wariot Raissa ebilenga bien na YouTube Raissa yo otango maka papier ve ba live na mona kaona kipara ote Raissa yo ko kama kamte tana ko simba o Raissa tana ko zwa yo ekozala mabe pona yo donc milongola na makambo na ko lapisa yo bon